CGTV, tokotala CGTV, ba mama CGTV, na ba papa TV. Michel Mayabu. Bilenge CGTV, biso nyonso CGTV, Afrika CGTV, na Europa. Peuple d'abord ye alobaki nde yango oyo boye balobi bozando efungwami ti lelo bolingi tofongola te jardine akangisani pendant 4 mois eloko mwa asali eza te tolembi. Pour être informé de chaque mise en ligne de nouvelles vidéos, abonnez-vous sur Congo Gold TV. Souci ya peuple eza te, souci ya peuple eza wapi? Tolembi makambo oyo, baluka biso solution. Mbote mama, mama akwei mpo ya nini? Basoda, basoda Ngobila alingi bato batanda a te, mais président alobaki baaktivité ezonga. Sikoyo état d'urgence esili, toye totanda biloko, basoda kopanza bato, kobeta ta nde mama akangami. Yango ndenge toza boye, président nde aza mokonzi be Ngobila nde aza mokonzi, abomi bato na Yumbi, alingi asisa bato ya Kinshasa. Tolembi, tolembi, tolembi. Mbote mama, akwei na ndenge nini? Ngobila, biso totanda na place na biso. Nayebi te soki président azoloba na français bien na lingala. Fo alobaka na lingala mpo Gentili asala nini, ayoka, mpo ye abaki activité ouvre. Nayebi te so na lingala elobi nini. Sikoyo tala boye, pa degré boye totanda, babengani biso, basoda baye, baye kokweyisa motu. Ta mama, nde bato okufa likolo ya mboka na biso moko. Eza nini oyo? Eza Yumbi te, ake kosala Yumbi me ale tika boye te, akoki. Tozokende wapi? Suka nango wapi? Likambo oyo, likambo ezalaka na ebandeli, ezalaka mpe na suka. Bazwa bato na solution kote boye. Ta ndenge mama modele, ota ndenge akwei boye, ata yo moko biloko ya boye, likambo nyonso kozala na suka boye. Na mama na biso yeyo akangami, atandi biloko na se. Bino boye na mvutema na bino, boye komvute ye, akwei, bozwa ye, bokende na ye hôpital. Tolingi toyeba alingi nini na zandu akangi kuna. Aloni eloko, atie eloko. Bamama biso bavivre awa, babokola biso awa, bateka, bakuta bana, bagarantie esili. Afongola ndenge mokonzi moko de alobi. Tolembi. Balobaki basala misala na Toloba, toloba te. Ngobila akomisi biso babola, bamasikini. Mpo na nini? Yo mama nona, bana nona, bandeko no bazolia, bazomela, biso tokoma babasikini. Klase ezongi, tofutela bana klase na nini? Tokoli na zandu, tobotami na zandu, tokoli na zandu. Alobaki président moto akangaki zando mpo na corona, sikoyo bafungoli, eza nini? Eza nini? A mobali kitoko, asala makambo oyo ebongi na ye. Basala eloko te, basala eloko te, basala eloko te, basala eloko te. Bapesi bokasa ba West Africain, moye totya eza te. Baleki boye, bapesi Basénégalais, biso bana mboka place eza te. Toteka te na balabala. Atonga immeuble alingi atongela biso na zandu. Boni konyokola bato boye? Boni boye? Boni boye? Boni boye? Ekomi wete, basoda, tolembi. Azaka na famille te, Ngobila aza na famille te, aa na bandeko te. Boni boye ko? Auta likolo akwea na mabele, auta likolo akwea na mabele, auta likolo akwea na mabele. Tocomprendre te. Président alobi ke bamagasin fungwama, mutu na mutu azwa place na azonga esika na ateka. Po sikoyo zandu yango toteka te, tokende wapi? Batekisa, bateki zandu te, tokende wapi? Place akende eza te. So tokufaka a, tokende pai te. Ngobila aboma biso 1.3, tosingi na se eyoma. Yango bateki zandu, bayebisa biso. Eloko moko eza te, tomona eloko moko te, basala mpe eloko moko te. Depuis baketi lelo, basala mosala moko te, batongi te, basali mpe eloko moko mpe te, tomona mpe eloko moko te. Président azwa biso solution. Aloba nanu, nalobi boye, mama na ngai. Mama journaliste, est-ce que boye eza malamu tadi mama azoteka ata mbona oteka matembe na ndunda esika okita mesa eza te mama aza na bana azotangisa bana mama na ngai ata ye moko ye moko ozwa solution ya zandu na biso mama eh, ye mpe aza na bana bana nde baonoka lokola biso toonokama boye mama na ngai ata ye moko vraiment asala nyonso bamama bateka mama tosengi na ye asala bamama mpe mpo bazala bana bakofuta bango minevai na ndeni alo alo mama journaliste nabi boye toza toza peuple congolais hein omoni nde tovivre tovivre mabe enanu tano conjoncture bovivre ya mabe ocomprend gentini ngobila asali eloko te eh, ata gentini ata ngobila asali eloko te pendant ke coronavirus eyaki ye alingaki ye alingaki aya atonga zandu me na minute oyo na minute oyo population eza ya kotomboka makasi oyebi combien de personnes babimi na bandako bamabala ebebi likolo kaka ya zandu oyo biso bakopera toluka mbongo lisusu te likolo ya zandu oyo siko lelo oyo tozonga gentini ngobila atongi te ata zandu nde eza eza salite zandu eza salite gentini ngobila asali eloko moko te asali eloko te atika desordre wana tokobomana ye tokobomana yebisa ye tozolanda ordre mokonzi ya mboka alobaki deja ke alobi baaktivité nyonso ezonga lokola bayi baaktivité nyonso ezonga ezongi biso lobi kobanda lelo tobandi ya mosala loka moloba mokonzi yango biso totosa baaktivité nyonso ezongi lobi tobandi mosala aya kozwa solution. Na mituka na kisasa kokosa colonel virisi aza te yango wana alongwa toboyi alongwa alongwa tolobi boye président alobi etat d'urgence esili ntango bakangaki zandu mpo na malade ntango bafongoli afongoli nyonso me biso batieli biso barriere nini mituka wana ekufa wana euti lufungula mituka wana euti lufungula ngobila atinda mituka eya kozwa mituka wana eza na basola nye na kati ya mituka wana tokovivre nde tobela toteka biloko ezali ya biloko ya kolia mituka wana bomona mituka azwa mituka wana afilma yango sikoyo biso lisanga nini tosali 18 ans zando ekufa te me na mbula moko zando ekokufa elekela ata biso kaka zando oyo bato babima na zando bakonzi kaka na kati ya zando oyo bato batekaka a balesa bana bango kaka awa toza bamama bana tofutela bandako mai courant classe ya bana kaka awa na 18 ans nyonso oyo biso tofai na chef de l'etat joseph kabila tomona na makambo esalama te comment possible na une année na fati toya komona makambo oyo elekela biso likambo oyo nalobi eh. Gentini lela na Gentini aza mokonzi ya nse mokonzi president alobi likambo mpo na nini yango ye azoboya biso tokɔta afongolaki bisika nyonso atika ata esika moko te biso bankoko boye tokomi bakoko kaka na zando tobokoli bana na biso na baklasi na banini kaka awa ye lokola boyi biso tozonga biso na ye aya koboma biso kaka awa biso tozongeli zando banda lelo ti lobi toza likambo na ye te lobi biso loba yeyo loba mama bomoni nde totelengana na biloko zandu nyonso tu bato bazoteka biso bana klase yeyo alobi le 15 bana baozonga klase le 3 bana baozonga klase tosufri na bona minute oyo tovandi na bandako 3 mois 4 mois na biso yango papa zwila biso solution lelo nde toza boye biso tokoti tozoteka soki makila etangi yeba mpe ya bango eketanga mpo moto akotikala libanga awa aza te tolobi boye. Tolembi, tolembi, tolembi. Papa Ngobila, sisa dossier na yo na sani. Biso nde toza boye, tozoteka awa, moto akobengana biso lisusu awa aza te. Tozoteka awa, tokokende te, tokolala awa. Ngobila boma biso, Kabila yoka sango, Kabila akunda bibembe, bibembe, bibembe. Tokokende te, tokolala awa. Ngobila boma biso, Felix ayoka sango, Kabila bibembe, bibembe, bibembe. Souffrir nde toye mpenza awa dimare bakanga biso banda 4 mois tozokemba magasin tokobe basante esili biso toza kota babumu minene babumu mikie mais tolingi batika biso mpe eteka po tozwa bala po tovanda na palais tovanda mwa kimia. Mais à part ça, so bakanga magasin etali biso te, oyo bango na sani etali biso te, mais biso batika biso bapeuple toteka, tozwa bongo, tovivre, totangisa bana, comprendre mingi mingi ate. Mais Félix bon avec le peuple d'abord, lokola aza afongoli nini, lokola le peuple souffrance ndenge ale mingi koloba ete, mais batika biso kata toteka, esili. Kongwa eloko ni yango, mbula kuta ebetaka esilaka. Biso mambu ya mambo ya sani etali biso te. Biso to na balabala oyo keno boye boso bakanga makambo ya sani etali biso te. Souffrance eleki, to na bana na bandako, condition ya vie toomene ekomi mabe makasi. Bandako tokoka soki kofutela te, bafi na biso ekomi pasi. Totika kaka tobunda ata na moke oyo tosala yango ba bakonzi na biso, mais towana nini akomanke bango te. Mais pasi nde ezosala biso, tokoma na position oyo keno toluka so baprema magasin ti bakobongisa, tobundanaka biso oluka na nzela ti bakobongisa magasin na biso, esili mpo na ngai. Mbote mama, na ye awa mpenza papa, eleki souffrance oyo eleki, eleki, eleki. Bino bolobaki na biso tokende mpo na confinement, tokei. Ale, président alobi na biso tozonga, makambo nyonso esali nini en marche. Bon, biso toye, ekomi na place na biso, totekaka na kati ya zandu te, biso totekaka nde na libanda. Totekaka na zandu te, totekaka nde na libanda. Tuka botikela biso place na biso na libanda. Tolesaka bana awa, totangisaka bana awa, makambo nyonso tosalaka awa. Siko biso tokende wapi? Boyebisa biso siko tosuka wapi na bana? Tala ndenge tokombi, moyen ezali te. Tosala boye mabe, babengani, tosala boye, babengani. Papa, yo lobelela biso nanu, katela biso nano likambo oyo nanu esuka, mpo biso toya nanu koteka, mpo tolembi ndako. Tokosuka wapi na bana? Classe mpe yango elingi ozonga, tokosuka wapi? Tokotangisa bana ndenge? Ata eloko moko basali kuna nde banye na banye kuna, banye na banye, ata eloko moko eza kuna te. Masuba na banye, ata ni peinture ni eloko eza nango, kaka ndenge wana bamatiti sali te. Même kokomba baokomba te. Batika ata biso moko tosala ata salongo yango, toliye mpo tosala sango. Babengani biso siko, finalement tosala ndenge nini? Bon, mais papa Félix Tshisekedi, papa avec le peuple d'abord, mais le peuple souffre d'abord. 4 mois, ba garantie ba 5 mois, toza libanda. Biso toza toza ba parents te. Toza bandako te. Tokenda bana biso wapi? Totakisa bana biso na zandu. Toboka bana biso na zandu. Mobutu atiki zandu oyo. Flama atiki zandu oyo. Le père atiki zandu oyo. Kabila 18 atiki zandu oyo. Fati oyo kaka une année ya pamba. Oye kobuka zandu. Oza wapi? Fongola misu. Olali pongi Fati. Lamuka na yo na Ngobila nani président. Ngobila aza likolo ndenge nini okobala se ya Ngobila. Ta peuple nazo souffrir. Ta mane ba souffrir. Tozo souffrir banzala, bapasi mignon, bato bakufi ba AVC, maladi likolo ya zandu. Ata bino moko, eloko nini atongi? Atongi biso eloko moko te. 4 mois ofele, bokotaka kati, boketaka kola salite, niei, masuba, fulu, eloko te. Asali biso nini? Eloko nini? Bakosi ye. Mokonzi azalaka boye te, akufeneka biso bapeuple, akufeneka banzete te. Bakosi ye na lola, lola akosi ye, Guy Michel akosi ye, akosi ye na libulu. Nayebisaka heure nyonso, naleka na mission biso, nayebisaka yo Ngobila, oyo eza yumbi te. Keba, makala eza poelele mpo na yo, okokota makala. Ngobila, keba, keba, makala eza poelele, okokota makala. Achievers Christian University is a private Christian university where students can get theological based degrees. Good news! You can join a winning team on your own time with ACU Online. We offer bachelor's, master's, and doctorate degrees 100% online. I have a special scholarship for the first 10 students to enroll this week. Are you going to be one of them? Pour être informé de chaque mise en ligne de nouvelles vidéos, abonnez-vous sur Congo Gold TV. CGTV, Tokotala, CGTV, ba mama, CGTV, na ba papa, Michel Mayabo. Bilenge, CGTV, biso nyonso, CGTV, Afrika, CGTV, na Europa. Ba émission ya kitoko culturelle, politique, religieuse. Tokotala.